Et comme il a tongo moko boye, papa va le bénir. Télé moso pour qu'on foute à Tenasarani. Nakango moisi, nakango bana, nakangayo biloko nyoso, oyosanango. Kotefa et comme coûter cher. La damara. Le serviteur se jeta par terre. Amibwaki. Et se prosterna devant lui en disant, Abano, mokonzi. Seigneur, prends patience envers moi. Patience mokonzi na mofuta kaka. Yoke na kamawa. Limbisanga. Rempli de compassion, le maître de ses serviteurs le laissa partir et lui remit la dette. Remit la dette de la famille. Donc, alobi, à ta patience, c'était, pour foutre les soutes, na comprendre ça, mon bola, à chaque année, n'a pas $20,000. À tiki kaka, pour biter pas des pas. Yo, ni omonezo mata. Oko suka wanate. Oko bina nyongo combien? Obandegi na combien? Et puis, on a mal à l'aise, on a mon nene, ni on me condisaka. Ni on me longo la kakimia, ni on me longo la kavaleur. Mais yo, oh là là, na bangozi, na koseka. Bato kuto baza malamu, minongo na bango tate kangama. Ya yo, mayati la na mayati la, kakepoza li fo sekaka. Bisengo moko, bongo nyongo wa bato, nyongo. Comment kozala na kimia? Wana kapasa ko bombo mana sima porte. Wana kapasa ko mikangela na chambre, okendeki retraite, okendeki wenzi, okendeki zandu, zandu wana kata chambre, kuna na ba pavillon, pavillon de. Alléluia. Balimbisi balongoli nyongo nyoso wana. Oyibe sebo. Isingo moka koma kinangazo yemba balabala nyoso. Une fois sorti, ce serviteur rencontra un de ses compagnons qui lui devait 100 pièces. Azalaki na nyonga wani na ye kaka. Yeba yembi balimbisi ko na nyonga $10,000. Wana zaika na nyonga wani kaka. $1 le quoi 2000 et quelques francs. Il l'attrapa à la gorge et s'est mis à l'étrangler. Paie ce que tu me dois. Son compagnon tomba à ses pieds. Prends patience avec moi. Je te paierai. Mais l'autre ne voulut pas. Et alors de faire jeter en prison jusqu'à ce qu'il ait payé. À la vue de ce qui était arrivé, ses compagnons furent profondément attristés et ils allaient raconter à leur maître ce qui s'était passé. Alors le maître fit appeler ses serviteurs et dit, méchant serviteur, je t'avais remis en entier ta dette parce que tu n'en avais pas supplié. Ne devais-tu pas toi aussi avoir pitié de ton pitié de toi? Et son maître irrité le livra au bourreau jusqu'à ce qu'il ait payé. C'est ainsi que mon père vous traitera. Si chacun de vous n'est pas dans son cœur, alléluia. Mon frère, ma soeur, maman, papa, est-ce que tu ne peux pas pardonner? Au colimbisa te. Au côté la tout, il y a des dégâts par jour. Au côté la peine aux opposés zamé. Pourquoi tu ne peux pas pardonner? Influence ou les influences sataniques, diaboliques, ni aïeba kwa endurcir mité manabiso poto échouer. Alors dit papa a okangelo na prison. Kino yoko futa nyongo nyongo. Ndengwana papa na biso na dikola ko sala biso soki biso to kolimbisa te. Lata motema wana. Lolenge Yesu alata ke yango. Lolenge tie na lata ke yango. Même pas ina bawe basala ke o mabe.
raison pour ça mabe ya wana raison pour mabango te etina lobi papa limbisa bango po ba yibite yeso lobi papa limbisa bango na se ya peine etina baso lapide mais azoluka ko pardonner bato pourquoi pas toi ce qui m'ont arrangé au kaka indi na kufongole loko moko oui baka bande kwa Joseph pour na ko implorer grâce pas Joseph basa la faux testament oui baka ko ke basa la faux testament basala faux testament pour les papa na bawa tout angaka. Alléluia. Genèse chapitre 50 verset 15 à 19. Il faut ajuster les papa na bawa kufi baso banga babi ke ndai papa mtabane ko batela biso neki papa ya kufi sikoyo mais to baby ali bayi ko sa testament otala makambo papa tikaki aba kufa ngai Joseph to fana na papa nazala ki wapi ponga na iba makambo wapi papa elise kinga ya ngote be ba fabriquer pour na koluka pardon na mitema na bako bazalaki na ngwa mabe bazondi mate frère na banga kolibisa baso mona lokolisa masonge mona nanzana limbisa okobima te soki motema ne fo qualité longona likambo ya monene ezokangelo porte tokotanga ezokangelo porte ya losambo ya lola bana na nzambe bazalaka baranki nyete bana na nzambe bazalaka basentima na animosité bana na nzambe bazalaka problématique te bazalaka na durcissement du cœur te ndi na zako ekende mama nanga akende wapi ekende mama nanga akende wapi kende mama nanga. Alléluia. Loba akinola musa mama nanga asi wana siko na fin du monde le mama na bina kolamuka na papa na bino loba akinola musa mama na akolamuka siko lelo komona na erande olimbisa na erwana pardon eza zéro olimbisa na olimbisa te basore eza déjà déterminé. C'est le moment ne tozotala na boy to limbisa bao basala ki biso mabe toke papa faux testament donc lelo yeba ko kende ba ndeka Joseph basala faux testament. Genèse chapitre 50, verset 15 à 19. Quand le frère de Joseph vit leur père était mort, il se dit, si Joseph nous prenait en haine, et nous rendait le mal que nous avons. Et ils firent dire à Joseph, ton père a donné l'ordre suivant. Avant de mourir, voici ce que vous direz à Joseph. Oh, pardonne les crimes de pardonnez les crimes de leurs péchés quand ils t'ont fait du mal. Pardonne maintenant les crimes du Dieu de ton père. Joseph pleura à l'école. Joseph abalolela po asaki motema kofongoma na lingi patu moko parmi biso bazala lokola ba Joseph na moi na lelo betela nzambe ora maboko asolo mitema pembe futaka motema malamu efutaka motema ya kake futaka te ifungolaka te motema kaka etindisaka lisusu bato motema kaka eza elembo ya bilembo ya satana motema wana mabe so ina kangeli kambo na kolimbisa te ne bandela ministère na lokekele to bengana mwana moko alinga kolimbisa moninga te bazaki ba problème to fandaki na Golgotha parmi les évangélistes na zalaki mukolo wana alingo limbisa te ne bisa lekende ne aya kozoma na lebo na mikolo asima alubi na limbisa te na bede église eza bongo te biso to limbisa atali kabeza munene uyo zanzambe fo limbisa yoka makambo Joseph alobi yo kamara yo zanani frère sœur ozaka nzambe Joseph bingana nzambe pona kangela bino kana na limbisa te nganani. Ses frères vinrent eux-mêmes se jeter à ses pieds et dire nous sommes tes serviteurs. Joseph leur dit n'ayez pas peur. Suis-je en effet à la place de Dieu? Ngana nzambe ngana nzambe pona zo sera bino mabena traiter bino mabeba ndeko nanga. Vous aviez projeté de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien.
bazo projeter to finika na molili zamba finika bango moko na molili afinika na pole bazo kana yo kitana sena mabelo yo zamba pesa yo longue vie la ligne yo kamololo ya conscience wana mabina bango bongo na malamu na bongo ina yo. Alléluia. Yo kaka ina weba kenza bazana kamoko balobi ye mutafungolaka mutakokaka azati yepe mutakangaka mutakofungola azati. Joseph alobi bokanaki kosalaka mabe nzambe abongoli yango na malamu. Omoni nzambe tosambelaka, omoni nzambe, omoni bolingo ya nzambe tosambelaka asalaka bongo mbalebele toshaka mokati asaka na posa tokumisa ye tofiniri po achangeaka basoro na biso di jour au jour na tongo na lelo. Alléluia. Nazo prophétiser pour na bato nyonso bafanda na molili nalobaka ngo chaque fois mitation oyo esalami kobanda tongo oyo tozalaki na molili na mpoasa tomoni tongo ndenge ezotana epai emuti eza te tala esalama epai na baoyo nyonso babwakela bango basor na vi na bango. Tika tongo na lelo nzamba change bongo ya mutu moko parmi biso lobela kaka ameno ya foi wana nazosala na yo maseki te me nazoloba mabe na yo ebongwana na malamu. Alléluia. Balabaki kufa non yo kufa te yo wana loko vi yo obima suki ya pembe yo okosimba nzete yo kozala papa to mama moko yesengo oyo babanda koencadre okozala mama soni te papa soni te balabaki na libota na bini filo babonga te tala nzambe azobongola basora bato tongo na lelo yo lobaka meno yesengo wana achangeaka basoro achanja sora David achanja sora Jepte achanja sora Esther achanja sora Israël achanja sora Moïse azalaki destiné à la mort babombaki na ebale kui kobomba mutu te esaki likapangolo azambe mpe pote pa esanda nazotinda yo formule nyonso azopesa yo ozofanda na basi ozobika na minyololo tala eza likambo ya ntango eza baformule oyo nzambe asalaka moma na yo ekoya ntango nde ekokoka lele ntango azambe ekokaka. Alléluia. Alukaka bavoise moyen lelo bazobeta ngo histoire me tongo wana batombole na libulu libulu ya musika tolobaki akokweya moto etuti na motu na libanga akokweya na mabulu wana esaki na banioka de 3 bakokaki kotika ye wana moto akoleka na za te 5 jours na kanza tomonaki mwana na ende banda kotimula après quelques jours akufi pona mopepe epi kolia zamba provoquer bato mongo baya koleka kaka po bamona ye eske bazalaki oblige kosomba ye non eza mabongisi ya nzambe tala nzambe oyo ndimela lokola mokonzi mpe mobikisi afonctionnaka lokola bato te tikasala yo bolamu ayokisa bayini na yo soni alakisi te levasi eutaka epai na ye alakisi te ye soki abateli moto akopanza za te bakotoka na solo bakolongaka yo te oza équation epai ya bato ya molili. Alléluia. Oza équation difficile ya wana linga kosambela bangaka nzambe sala malamu na bato epai yofandi bongisa langage na yo soit comportement bana na nzambe ya solo oya moto oyo tongo etani oyebaka bato batalaka ye sorso ayaki peta tie motambo moko na porte nadikeni na tongo yo okolamukaka te me akomona pena na tongo sokombola yesu ndeko na bongi soki atali yo pena sui atali yo pena mbala moko atali yo 2 fois atali yo 3 fois aso comprendre te ndeko oyokaka nde azalaka na moto owana moto te me owana mokonzi oyo asalaka bamoto eta mololo wana mololo emata likolo. Alléluia. Ozali tosukisi na Marc chapitre 11 compris yowana donc bafonde testament chaka bona mutu likambo oyebaka mote bandoka banekwa Joseph bafonda testament mpona komibatela pardonner oza na esika nzambe te yo poza mutu na mai na makila mpona nini ozokanga motema mpona dosie wana
Pour nous nous libérer qui na yote. Limbisa, pas de libéraka, pas besoin qui saka joie, pas de qui saka bateau, pas de libérer pas qu'on koufa kana mabele po, bateau pas ça problème na bango, ba boy ko limbisa. Toko boma bateau, toko loka bateau pour na libéra, maloba na biso kitoko, et ko sungi sa bomo epai na bateau pas na carence. Koloka likolo na kolokate, et pour moni bazo sangela mutu moko. Baso lobele mabe, baso sala makamba soni, baso loba biloko ezanga tina, kolobeloko mokote, kanga motema fandanie. Oyo kokuta mwana mwasi moko asali avortement, abwaki bebe na balabala. Basali awa. Alongole baso beta libumu. Munenga zawa na penda akobota kate mwana mwasi oyo. Mais on ça na tout autour na bino ki sala badwana balongola ta ba 50 Miso balongola ba zemite me ba bandoki bali ata ba 20 batu ata ba 30 batu bango no so coopérer na bango po sangani pona koyeba ko loka mutu wana yo kama wana motema na yo loba azame limisa mwana mwasi oyo mwana nanza bipai miso to fandi tuluka bonera batu maroba na biso eko condamner batu pona libela mutakuta faire akoti pena na pasi pona nini to wana fungola oyo nanga to sokanga yangwane ko kama na lola oyo nanga to so fungola yangwane ko fungola na lola alekanga makasi nzambe na fongoli bango loba lisusu na fongoli bango ngali pelo kola papa na bino molimo la bibino nzamba fongola bino asala bino bola et pas baloka ki bino na mipiku nzamba kakola bango mana bango bima pepele tongo na lelo na solo bela mama moko na solo bela papa moko et pas bakangela ki mabe même au sala ki mabe alléluia pour répéter ngo liso c'était maloba na bango pe misala na bango ezali nul et sans effet tongo na lelo na nul pouvoir à fermer o sala ki mabe na bomo inayo o mwana kingani na kobonga te mwana kingani na kosala boy mikolo ezaka ka ba jeu de puissance bato na bato babatela bato na bango ndeko encourage oti peu importe quel gars pour sala tikata balibisa yo alléluia rien muta ko salwe lo kwa zate et mutu pa ko lobana yo azate mutu azana monopole a pardon ça nani ça mutu ba belete pesa bango respect mais kopanga bango te pesa bango respect sala loko esengeli osala mais kobanga bango te depuis koko kota na kata boumbu depuis koko kota na kata boumbu nazomona sorti na sabisi makamoko nane kokiside mwati bato ba ke mwa dei moko na kata dei wana papa na luki jeune fille moko jeune sœur moko bongo mwana kingani kasi mwana kinganda kanganga kindoki na miso batu na kangele kanda beko ne yebise na limbisi tala numero na yango abenga ngai bayeko yebisa mwana kingandi wana alobi banda akula akoma mukolo amona yata na misu te mukolo azwa kishansa komona ye bazalaki na makambo bafandaki na balongera ba maître basala ta debate ayebi mukolo ngote tala monde sorcellerie ndenge fonctionne na zwi numero ngo wani lokola papa molimoti na kati yango kwa na bwaki yango na niati yango na binzara influence nyosa sorcellerie ekozala na bokonzi te soki aforza yango esala litule soki tuta ye moko beta mololo wana ya solo beta mololo mpona nzambe na biso alleluya tala ndenge balukelaka bato makambo mwana na nzambe toza wana mpona koloka bato te tusawana pona koloka batu te Yesu Masia ayaki pona badeli ayaki pona batu malamu te limbisa muninga toke na conclusion na biso prière bloquée oui badana 20 comment on connaît na 26 verset 20 à 26 na tani na kombo na Yesu le lendemain matin en passant les virent le figuier bamoni figuier wana Yesu apamelaki il était desséché jusqu'au landa maram et pas yole tote ya kamoto le baka puissance la puissance de la prière tote ya kami mais ça kana secret moko na seba te ningi to chaka kokate mais yelo to mekana ko découvrir ako alléluia la puissance de la prière c'est ça le dit kam kanzete c'était kawo ikabusiba
Li bazo li kalbatani mokonzi tala nzeto yo lobaki mokolo wana. Yesu apesi ba réponse. Se rappelant ce qui s'était passé, Pierre dit à Jésus, Maître, regarde le figuier que tu as maudit. Jésus leur dit alors, ayez foi en Dieu. Je vous le dis en vérité. Si quelqu'un dit à cette montagne, retire-toi de là et jette-toi dans la mer. S'il ne doute pas, mais crois qu'il dit il s'accomplir. C'est pourquoi je dis tout ce que vous demanderez en priant, voyez que vous l'avez reçu. Et cela vous sera accordé. Lorsque vous êtes qui papa. Donc, l'air à l'obi biloko nyoso wana azuma kambango nyoso aselango na code de mebali. Atie foi liboso. 2. Atie les pardons et ça élément principal dala zala na ba foi na yo. Eleki ya ngombe na munene ba foi eleki ba foi soso na munene. Alléluia. Sans les pardons, foi na yo ezali nul et sans effet. Après ces éléments mibali. Élément qui concerne la foi. Alléluia. La mission technicien. Élément qui concerne la foi. Élément mibali. Alobini. Ok. Lorsque vous êtes debout pour prier, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez-lui afin que votre Père Céleste vous pardonne aussi vos fautes. Limbisa ye po papa lopena lola sala nini alibisa masumu na yo. Donc il passe. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père Céleste ne vous pardonnera pas non plus vos fautes. Alléluia. Donc à l'école on va dire que limbisité prière nyo to sala na lola et komandate. Ça na kondima no ngoli. Mais le lingo sambe na problème mo kona kingati. Confessez yango. Limbisa ye na motima na mobiba. Papa pe alola sala nini afonga melayo lina tsoba na ngomba tomo me pa ezaliyo bua kama na ebale esala mambala moko ngombe zoto kwama ekotosa nani mutu aza na cœur pur mutu aza na esprit du pardon mutu aza na ba sentiment d'animosité mosali na nzambe talaka imala olimbisa ezaka petepetete ezalaka pasi na motema eleki kukaba. Donc, pour voir papa, celui na 26 déjà. Pour voir muta zalaka nango. Pona koyeba kokaba keteketo zalaka nango. Na kolimbisa na makamba pasi. Kolimbisa na makamba pasi eleki. Pour makamba pasi fanda kana moteme bonta ba kucha ba problème. Limbisa. Lelo to ko adorer Nzambe wana. Oya li a ufela biso nyosa limbisa biso na masumu. Apesa biso makasi ya kolimbisa gumba muduno na se banda ko pambola Nzambe pe banda kolimbisa sala ba geste ni bale pambola Nzambe pe limbisa basumuki bato ba offensa kiyo balobela kiyo mabe akwa bon mwana na Nzambe okotambola kaka na mukumbana na motema na yo ozomi kaka ozokanga losambo na yo ozombi kanga po ozokanga losambo na yo limbisa nalingi kota na motema na yo papa wana mama wana ndeko wana aofansaki yo tala Joseph alimbisi bandeko na ye malgré tout mabe basalelaki ye kota penda na mozindo ya kolobaka na limbisi epuis lelo eloko wana elongo na motema na yo balobelaki yo mabeso ngolo na maloba na bango o mwana na Nzambe ebondela Nzambe afongolela yo porte e tozomona balebele tosambeli biya yo ezali te alobi na biso soki olingi osambela ose souvenir lelo kozongisa kende kobongisa tikana libonza na yo wana tikana losambo na yo wana bondela mwana na Nzambe ebana Nzambe
na yo kolongola bikumba oyo etondi na motema nanga ko bandakala pesa kesika wana ya kolongola mwana nanga besala makasi etoko na motema nanga yi salela ngai ko Yesu pesa ka motema wana pesa ngai kimia otango nyoso na kanisa kama pe wana motema na biso kaka totelemi biso nyonso ba respect mpona nzambe na biso tunda ye fungola motema na ye lobane merci nzambe alola otinda mwana na moko na likinga mpona bomoi na biso na ngolu nde tobika mpo okwakisa basumu na biso nyonso mosika kumamana ozali nzambe na bolingo kumamana ozali nzambe malamu kumamana ozali nzambe opesaka esengo ale tonda nzambe wana aza malamu aza bolingo azali nyonso na bomoi na yo ye nde mwinda na bomoi yoba maloba oyo souta na motema lokozala distre te pesa nzambe bolamu wana nani aza lokola yo aleluya obundelaka biso bitumba omiso emoni te gloire à toi Seigneur okomolaka na te na biso na malamu oyokisaka soi na biso tolo tokumbaki mpona koloba na yo merci mpona kotatola momino mpe bolingo na yo totatoli yango Yesu monene na yo nzambe na bomo gloire à toi Jésus pambola ye na motema na yo mobimba ozangi maloba yemba tumbola mongongo na yo tumbola mongongo na biso toyemba mpona nzambe wana alleluya gloire à toi Jésus il te connaît toi Seigneur nul n'est semblable à toi nzambe basala te nzambe obotama te Alléluia, gloire à toi Seigneur. Kumamana